Ozomona hmm. Donc euh, lelo moni ke mbwa aswi mbwa, la vérité est têtue hmm. Nani ayebaki ke bakendaki kosenga mbongo? Mais lelo bakendaki, balobaki bango kosenga mbongo. La même manière bazwaka mbongo ya basmartphone na lere ya baélection, bawangana. Ah, la même manière omoni ndenge hmm. vérité soki oyebisanga bato wana baza bato na nini, non, bazo mérite te yango. Omoni meme pape, soki décision oyo ya keno oyo mosusu akende kuna hmm. Et je crois que ezali décision mpona ke église esombre te na maboko ya baescroc. Ce sont des escrocs ah. Nzambe alimbisa ngai, tala malheur toya nango lelo. Nzoka garçon wana ayaki awa, ayaki aye na baventure na ye. Garçon oyo abilisaki biso. Ancien président quand même. Nazoloba boye, soki ah. aza komérite qualité wana ya solo, hmm. aprouve ngai ke no lere abimaki na Congo awa, tala passeport na ngai yango oyo, tala euh, cachet ya sorti na ngai yango oyo. Ok, wana ngai na korespecte. Je demande seulement na bandimi ke ezali église te, ezali faute église te hmm. Ezali poignée moko ya quelques individus cupide. Oh. Cupide. Oh, bazali babe. Cupide, naza koloba baza mérite kutu babenga bango babe te, parce que bazali oh. kosala eloko moko ezalaka te. Sikoyo moto wana azoboma bino. Tomona bango bakenda na Goma, bakenda na déclaration basala, tomona ata compassion te. Oyo bautaki koboma na veille bango bakoma, tomona ata déclaration te, compassion te. Mais bango bazalaki très content ya kokutana na Corneille Nanga parce bapesa bango baenveloppe hmm. Te, okoloba mabe, Corneille Nanga. Corneille, Corneille Nanga po place ah, poubelle. Ok. Oti kotanga baqualité oyo mboka epesa ye nde ba chance eloko pamba hmm. Abima sénateur à vie hmm. Ça veut dire ti lelo aza nanu, azo revêtir nanu bagalo wana na baimmunité wana. Yango tozotala na, na, na parlement, tozotala parce qu'il faut à un certain moment, soki azali reconnu coupable ya trahison mm. nous pensons que le parlement devra statuer là-dessus, okay. va enlever immunité, comme ça justice asala mosala na ye. La preuve, ndeko Gradi, tomoni este kuna, Goma etombe, Bukavu etombe mm. Ngai telefone ezalaki saturé na banzela. Bomoni pouvoir na bino hmm. Boteki mboka. Boéchoué, boteki hmm. mboka, bodémissionne hmm. Président bauti koélire awa na 73, plus de 73 %. Nano akoti te na deuxième année na ye ya mandat te, bino boza déjà na bino. Or bato bazoloba bongo, la plupart bao bazotravaille na ye. Donc ye, mpo na ye, ceinture ya mokonzi ya mboka eza ceinture moko tribal. Ye aza na bino na nyonso akre, azoloba yango. Est ce que moto oyo akoki kozala na mokonzi Hmm. akozala na raisonnement ndenge wana? Mais aza na bino na nyonso akre. Yango nalobi mpo na komona sikoyo parmi bamoto noir moko ye wana. Oh. Mais comment se fait-il, yo oza na kati ya union sacrée, ozocritique union sacrée? Soki moto amoni eloko ya mabe, akoki koloba te. Nalobi président ya Assemblée nationale aza moluba, président ya Sénat aza moluba, premier ministre aza moluba. Masolo ya sika ye na Kinshasa avec la société BDN Nettoyage. Pour garantir l'hygiène dans notre environnement, la société BDN Nettoyage vous offre des services de qualité avec des matériaux aux normes internationales. Pour les nettoyages urbains, nettoyage de bureaux, nettoyage des salles d'école, nettoyage des appartements, nettoyage hospitalier, remise en état après déménagement, traitement phytosanitaire, espace vert. BD Nettoyage vous offre aussi un service des femmes de ménage expérimenté pour tous vos besoins. Une seule adresse, avenue Révolution numéro 4, commune de la Gombe. Référence, hôtel Meriba, Prince de Liège. Pour tout contact, plus 243 97 91 99 381 plus 33 61 388 63 38. BDN Nettoyage, le meilleur de l'hygiène. BDN, c'est la qualité de notre service. Très bien, merci Bozali Ebele. Bokolanda biso soutien maloba officiel avec votre Grandi Mouya, autrement dit le fils de la promesse, Nayebisaka bino, nazalaka toujours na esengo ya kozala liboso ya batablette, batelefone. Baportable na bino mpona kopresente bino émission Tia Maloba. Ezali émission oyo epesaka bakongomani nyonso makoki ya koloba. Donc awa tozali en pleine ville province ya Kinshasa. Donc bokomona tozali na boulevard Tshatshi. Nasepelaka vraiment kosala émission na baplace ya boye parce que elakisaka beauté ya mboka na biso. Donc yango tolingaka yango. Donc biso tolobaka République démocratique du Congo, tolinga yango kaka bongo. Donc bocommenter, bopartager, boaimer parce que ekosala ke émission ezala lisusu na première position na YouTube. Na mokolo ya lelo, bon, momesano, ye azali su moto akoprésente te parce que azali invité na biso. À chaque fois azalaka na mboka, alekaka toujours na Tia Maloba mpona kokabola makanisi na peuple congolais. Donc ye azali bongo président ya UDPS France. Ye nde tokobeta na ye masolo na mokolo ya lelo. Mwana mboka Tshims, tokosolola na ye mwa molai na makambo etali mboka na biso, République démocratique du Congo, à qui je dis déjà bonjour, président Tshims. Bonjour, ndeko Gradi. Ah, yo nga ntango natunaka bana ya Tia Maloba, bakongomani bayebaka déjà ke yo soki okiti na mboka, oyaka nde mosala. Est ce que tokoki koyeba lisusu ke descente oyo eza esu mosala? Nga nazalaka de l'autre côté, non? Soki na ye awa, naza lokola moto aye mission de service. Très bien. Ya biso mission de service ezalaka na fiche de paye te. Ya biso mission de service ezali vocation, ezali volonté, ezali bolingo, parce que nga nalobaka yango tous les jours: nakoki ndima te ke Congolais akozala lelo afutaka mai, afutaka courant, bana na biso batangaka, baliaka te, parce que eza biloko fo tozwa yango ofele. Mais à condition biso Bacongolais tozala sérieux, tomitala na face, totika bamakambo tozomona ya buzoba, batrahison, makambo ebele totala. Et alors lelo nazali awa mpona mosala, mpona koaccompagner chef de l'État, parce que aza moto azali komérite ebele mpona mboka oyo. Et je crois que Nzambe ya likolo oyo ayebi akoyeba ke mokonzi ya mboka na biso aza kokoma histoire na ye na mboka oyo, akotikala na histoire na mboka, parce que bikamwa oyo azosala, oyo asali, oyo azosala na oyo akosala nde koloba na place na ye. Yango mpona biso toyaka mpona kosunga ye na bandenge wana. Voilà, merci beaucoup, président Tshims. Tolingi toyeba boni santé ya parti na niveau nanu ya France, santé ya parti et puis santé ya Union sacrée, avant que tokota vraiment na vif ya sujet oyo ezali mission na yo oyo oyelaki. Vraiment tolingi toyeba no santé ya parti mpe Union sacrée eza ndenge nini? Kuna na France? Na France. Bon, effectivement, baoyo bayebi te, tocréaka, toduplikaka Union sacrée awa parce que tozalaki na baobjectif. Très bien. Biso moko tokaki kokoka te mpona kofaire réélire le chef de l'État. Biso moko tokaki kokoka te mpona kofaire face na makambo oyo tozomona ya mabe ezokomela mboka na biso, notamment agression na biso na est, na partie est, par banyangala kata. C'est ça. Ah, accompagné par les sanguinaires oyo bato nyonso bayebi. En tout cas, santé ya UDPS France, ça c'est bien. Oyebi, na chaque famille ezalaka toujours na mwa badiversion. Ntango biso toza wana, mosala biso eza mpona koéquilibre. En tout cas, basectionnaire nyonso napesi bango mbote. En tout cas, misala bozosala ezali bien. Bafédéraux, vice président Serge Musasa, bamosusu bamayanga balongesa, tout ça, napesi bino mbote. En tout cas, santé UDPS ezali bien. Yango tozolingaka lokola santé eza bien kuna, santé ezala bien partout. Partout, c'est ça. Union sacrée ezali, mais tolongo au-delà ya Union sacrée. Tomoni mpe groupe ya pression mpe esalami de façon ke na bao baza na Union sacrée, na bao Union sacrée te, oyo bamibengi bapatriote, mpona kosala pression contre makambo mabe ezoleka na est. Groupe oyo ezalaki moke. J'encourage la jeunesse congolaise, bana na biso ya diaspora mosusu babotama awa te, qui était au devant de la scène. En tout cas, bino mo bomonaki bamarche. En tout cas, je les félicite, je les encourage, parce que eza likambo ya patrie. Vraiment. Balobaki diaspora, diaspora, mais lelo diaspora ekomi kolakisa qualité na yango. Lelo nazali fier na koloba yango: mama na biso oyo abimi lokola mayebo, toyebi esika auti te, mama wazalendo, son excellence Mineta Kayikwamba, asala fierté na biso badiaspora. Alors soki biso badiaspora tozo se comporter lokola mama wana, je crois même chef de l'État ozala fier ya koloba ke oui, lokola nga nauti diaspora avec bandeko na nga diaspora, Kongo oyo. Voilà, merci beaucoup au président Tshims. Alors, tomoni mission na yo ye, tolali tolamuki, tomoni ba vidéo, tomoni ba photo. Donc, ceux qui te comprendre bien, mission oyo eli awa ezalaki nde consultation. Oleka na consultation. Alors toyebi te ta mosusu mosusu mpe ezali, mais oyo nanu phare oyo tomoni ya liboso ezali makambo etali consultation. Yo oleki na consultation, makambo yango eleki ndenge nini? Est ce que eza lisusu partage ya gâteau ndenge tokoyoka bato bakoloba, ndenge mpe bambala ya nsima ezalaki? Est ce que baconsultation yango ezali kaka mpona kowela baposte? Est ce que bato bayambi nde bato esengeli tozela na gouvernement ya union nationale, to mosusu elekaki kuna oyo biso ntango mosusu toyebi te? Merci beaucoup. En tout cas, nakoki koyela mission moko spécifique te. Nayaki ntango na ye, naye kokutana ke consultation esalemi. Voilà. Boyebi ke consultation esalamaki, soki udps tozalaka na mokonzi ya parti akendaki consultation. Mais ntango bandeko oyo, en tout cas, je salue le grand professeur, ndenge nga nabengaka ye, le conseiller spécial du chef de l'État, le professeur, le docteur Kolongele Eberande, ntango avandi oyo ayaka mpe poto, Très bien. ayebi ke spécificité moko mpe ezalaka oyo ya biso ndenge tovivaka kuna, oyo peut-être ekoki koéchappe na batante na ye mosusu. Yango omonaki apréféraki mpe ayoka biso bato ya terrain par rapport ya ndenge tozokanisa. Alors biso tolakisi ye clair ndenge terrain ezokanisa, parce que lelo terrain wana eza na besoin ya reconnaissance, eza na besoin ya encadrement, et puis eza na besoin ya protection. Parce que nazoloba bongo mpona nini? Reconnaissance pour dire que non, moto nyonso aza na diaspora, peu importe oyo moto azwi nationalité aza nini, mais soki otali motema nde ebetaka kaka awa na Congo. Moto wana aza na diaspora, po mingi baza wana baza na mikanda te, baza na baproblème na bafamille awa. Akenda, atindaka te, mais boyebi te asalaka ndenge nini. Mais malgré ça wana, tolobi likambo ya reconnaissance, toza na besoin ya encadrement. Kaka bato wana oyo baza na diaspora, nani akoboya effort oyo badiaspora basala na mboka oyo? Badiaspora bazali kocontribue na mboka oyo koleka kutu budget ya l'État na ntango wana. Toza na besoin ya protection, toza na besoin ya ke Congolais nyonso place azali azala protégé. Mais na bamboka oyo ezalaka libanda, na kati ya fichier ministère intérieur ya mboka wana, ça veut dire soki oza mokanda ya mboka wana te, oza reconnu te. La preuve, tomonaki, excusez, l'heure ya baélection, Bakongole mingi bavotaki te parce que baza na bamikanda ya mboka wana te. Biso toka, biso tolobi ke ezali discrimination. Yango omonaki tolobi non, au lieu mpe Bakongole mosusu bayaka awa na badossier na bamakambo ebele, baprojet, bakoma awa. Yo oyebi awa, moto akoya awa, abeti un mois, 2 mois, akoti ata bureau moko te po bakala eleki. Yango tolobaki non, toza na besoin ya méga ministère ya Congolais des étrangers. Très bien. Ça, à partir ya libanda, totamize, tomemi makambo awa. Et puis ministère wana ekozala trop bénéfique mpona l'État, ekokute na l'État te, et puis ekofaire avancer mboka oyo na ndenge ngai nayebeli yango. Wana ça c'est dede. Otuni bato oyo bakotaki kuna, kaka bango? Non, non. Bakongolais bakobanza neti bato bayambi na consultation nde bato oyo bilongi oyo tokozela na gouvernement ya union nationale. Bon, bato wana bazali échantillon. Neti biso leo tokotaki kuna, bamoni quelques bilongi baye na compte ya UDPS extérieur, mais biso tozaka échantillon, mais UDPS extérieur ezali monene. Mais nde il faut kotala qualité ya bato nini ezotala. Qualité eza bien, mais ngai personnellement naobeta sete na pragmatisme. Moni Bachinois bakendaka classe une fois na semaine. Comme baza pragmatique, bayebisi ye: "Bo zwa caméra ya ndeko Gradi, kende okotisa na mutuka." Soki ozwi caméra, okotisi na mutuka, osala nini? Osala avance ndeko Gradi. Est ce que yo koko oza mayele ebele, olie ozwa caméra okotisa na mutuka, yo obandi kodévelopper théorie, olingi caméra ekotisa na mutuka te? Nde problème toza nango na mboka. Bakoyebisa bino expérience eboye, mboka oyo bakambi yango na baprofesseur ya université baéminent, mais mokonzi ya mboka ekuta yango na libulu. Aloba yango. C'est ça. Bato wana, ce n'est pas que baza mayele te, baza na intelligence, baza utiliser yango mabe. Le mentor na nga, le Mukishi, mpe ya son âme d'heureuse mémoire, le Sphinx, aza koyebisa toujours biso: intelligence ezali ntango mama aboti yo. Soki oza intelligent, ata otangi te, okozala utile na société. Mais soki oza moins intelligent, ata oza na ba bac plus 1000, okokosala eloko te parce que voilà. Alors bato mingi, moto aza intelligent aza moto oyo asala makambo mpo na intérêt général, intérêt ya bien. Mais moto oyo asala makambo na ndenge ya boye aza différent na ndoki na ndenge. Donc ya misato, tozobeta se te. Bato bayambi, c'est bon. Est ce que balingi chef de l'État? Est-ce que baza loyal na chef de l'État? Yango nde eloko. Est-ce parce que po olinga mutu, il faut ozala pragmatique envers mutu wana? Bien sûr. Apesi yo mosala, osali mosala ndenge atindi yo. Mpo na ngai, nalobi ebele ndenge baza wana bazomérite te, parce que lelo ebele omonaki wana baza na bacalcul na bango. Ebele baza na baministère, baza na baentreprise, baza wana bazocalcule 2028 nde nini bakosala campagne contre mokonzi ya mboka, contre famille politique ya mokonzi ya mboka. Très bien. La preuve, ndeko Gradi, tomoni Est kuna, Goma etombe, Bukavu etombe. Ngai telefone ezalaki saturé na banzela. Bomoni pouvoir na bino? Boteki mboka. Boéchoué, boteki mboka, bodémissionne. Président bauti koélire awa na 73, plus de 73 %. Nanu akoti te na deuxième année na ye ya mandat te, bino boza déjà na bilan. Or bato bazoloba bongo, la plupart bao bazotravaille na ye. Outi komona dernièrement président alobi nini na conseil ya ministre? Batika kosuspendre bamandataire. Oui. Hein? Mais comment se fait-il bino baministre bozosuspendre bamandataire? Donc soki mandataire ayebi soki awa il faut tokende boye, yo il faut, et puis yo ozosigne. Olie kotikela président de la République nde asigné. Ozomona biloko wana ebanda kala, yango tozoloba ke baoyo bazose reconnaître bazali. Donc biso tolobi boye: Goma lero etombe, bana na biso, bandeko na biso ya UDPS bakufi ebele. Très bien. Soki bayoka koza moto ya UDPS donc kuna bazokufa na Est, na Goma wana, Est baza Baluba? Po toyokaki discours pouvoir na bino Baluba. Baluba, oui. Mais ngai pele nayebaka bangwandi, tomonaka ke awa bangwandi nde bazali na pouvoir. Nde toyebi swahili awa, nde nasema elobami awa te. Yo koma koyekola swahili ndenge nini? Maintenant bino mpe bozongisa revanche. Biso tozongisa revanche te, parce que soki otali bien, bato baza sacrifie, bato baza discrimine na pouvoir oyo eza biso Baluba. Mais eza discours oyo nga bakolo bango te, nazoyeba bango parce que ezali mpona kolakisa na bato ke lelo ndenge ekomaki wana, biso Baluba nde tokomaki toéchouaki. Omonaki te bacommuniqué ebimaki awa ke non, bakomi koattaquer tribu moko oyo ya Baswahili? Communiqué wana eza s'adresse na bana, eza s'adresse entre guillemets na Baluba mpona kocréer division. Ndeko Gradi, ngai nayebisaka yo, ngai naza na kombo Baluba, mais ngai na mboka oyo sifo natya libaya na kondo, libaya na Maniema. Te, mais kuna bayebi yo te, kuna bakovote yo te. Bakovote ngai parce que na parcours na mboka na yo. Na parcours ya vie na nga, natanga na bango, baninga na ngai mingi ya baza bato. Eza badéfaut bapauvre nde na biso konde basala biso. Na Mobutu, c'est normal, mais na époque oyo, et puis soki totali na mikolo euti koleka, na euti kolanda moko ya bino ya Union sacrée, papa Molière Lembalemba, alobi ke non, Union sacrée ou bien gouvernement ya Union sacrée ou bien bato nyonso bazingi mokonzi ya mboka baza plus Baluba. Donc alobi 80 % ezali ya Baluba. Donc ye, mpo na ye, ceinture ya mokonzi ya mboka eza ceinture moko tribal. Ye aza na bino na Union sacrée, azoloba yango. Est ce que moto oyo akoki kozala na mokonzi akozala na raisonnement ndenge wana? Mais aza na bino na Union sacrée. Yango nalobi mpo na komona sikoyo parmi bamoto noir moko ye wana. Oh. Mais comment se fait-il yo oza na kati ya Union sacrée, ozocritique Union sacrée? Soki moto amoni eloko ya mabe, akoki koloba. Alobi président ya Assemblée nationale aza Moluba. Président ya Sénat aza Moluba, premier ministre aza Moluba. Omosaka na bato to nini? Omoni sikoyo bato yango nde bango wana. Alors à ce moment, il faut s'assumer, parce que soki ebebi lelo awa, Gradi, neti ngai alobaka, soki ebebi, soki balingi baboma motu na France, bakoboma nga. Mpona nini? Eza bakoloba ke pouvoir na bino. Ngai naza na ordonnance moko awa te, bakobomela ngai nini? Yango tolobi, à un certain moment, il faut toyeba kos'assumer, parce que makambo nyonso ya malamu oyo chef de l'État asali ekoki koleka inaperçu te. Exactement. Tout le monde, bakabone oyo baza na kati ya Union Sacrée, bakomaki bacorbeille nanga po baya bazalaki sûr que non, azoya, akokoma na Kinshasa. Yango tomonaki ntango Corneille Nanga azo avance, azwi Goma, azwi Bukavu, silence radio, bato baloko koloba te na baconsultation bango wana bakei. Bakomaki kobenga na coulisse, biso tozalaka, biso tozalaka. Mais qu'est-ce qui a fait que bayambi bango na consultation alors que ezalaki aleini, bato nyonso bamonaki te bakoki kocommuniquer te? Moi, je félicite le chef de l'État. La qualificateur de génie, hein, parce que aza tellement mayele, aleki bango na mayele oyo ti lelo bazo comprendre ye te. Alakisi ke mboka oyo ezali ya biso bacongolais. Ye aza mwana ekole ya Maréchal Mobutu. Tata bo moko, ekole moko, aza mwana ya Maréchal Mobutu. Très bien. Acomprendre ke bitumba oyo bazobongisa biso, avant tokende kobongisa monguna, il faut biso moko tobongisa awa. Mais banani bazosala ke monguna akotela biso? Kaka biso moko, entre autres bato lokola otangi wana, oyo azo Papa Lembalemba. Nga atala koma. Et puis bon, voilà, et puis qualité mpe ya bato yango oyo bakamba biso lokola bato wana, qualité nanu, moralité ya moto, hein? Soki otali kaka moto, ozomona ke oyo vraiment azalaki mpe député na mboka oyo. Hein? Malheureusement, donc nous, nous disons ceci: toza na besoin ya bato oyo bakoya kosalisa chef de l'État, bien sûr, mpona récupération ya intégrité territoriale, oui, territoriale, territoire mobimba. Et non seulement ça, bilan ya chef de l'État oyo ezali bilan, parce que moto akuti mboka na libulu, tala bikamwa azosala lelo. Bao bakanisaki ke bitumba wana ekolia ye, na minute oyo baza kodoka. Mais de l'autre côté, bayebisi mpe bino bolamba bolia, bakoya te. Bino boke bato, boincrimine bango, bobengi bango bakolia na barebelles, na après bobengi bango babi bolamba bolia, bakoya te. Moto oyo aza kolia te aza traître, parce que baza ebele. Soki moto oyebi so bongo traître oyo, c'est vrai, bato wana nde baza kozela corbeille nanga mpona. Alors, bacongolais ebele ya qualité bazali oyo barépondre présent na invitation ya mokonzi ya mboka à travers spécial na ye. Baza ebele. Gouvernement union nationale ekobima na bato wana ya bwania oyo balekaki wana, et puis le Congo va continuer. Tala gradi, nayebisaka yo, biso heureusement toza bato oyo topasse na baétape nyonso. UDPS epasse na baétape nyonso. Politique ya chaise vide, toyebi yango. Oh, boza na matière. Toza na matière. Maintenant, il faut ezala makasi po opratiquer politique wana ndenge UDPS eza kopratiquer. Tokoki koloba mpe en quelque sorte ekopese sikoyo na bandeko mosusu, parce que bango nano bavivaki yango te. Bayebi yango te, bazalaka préparé te. Bazalaka préparé te. Biso toza na matière yango. Mona, tozalaka toujours à l'aise, toza calme, toza agité te, mpo tozali sûr tokobongisa mboka. Très bien. Tokobongisa mboka oyo. Et puis tala lelo, nga namona na mboka te bazomultiplier solde to salaire, bamultiplier yango mbala moko par deux. Nga namona nga na Congo. Voilà, merci beaucoup. Vous comprenez que nous sommes avec le président Chims. Donc, ye azali moto oyo akomema mpenza mokumba ya diaspora. Tobandi ete na mikolo ekoya, na proposition oyo bango bapesi na consultation, mokonzi ya mboka akoétudier yango ensemble na bureau na ye mpona korésoudre problème ya bandeko na biso ya diaspora. Alors, ndeko Chims, makambo ekokoba kaka. Lelo oyo tomoni bacommunication na ngambu ya Cenco na démarche na bango bandaki kosala na ECC, koloba ete bango mpe bazalaki na soutien ya Rwanda. Kotala Rwanda ezali mboka oyo ezali kobundisa biso, ezali kozangisa kimia oyo biso tokoloba na Kagame: 30 ans, ça suffit, 30 ans ekoki. Na tomoni kaka bana ya mboka bakongomani bakei kozwa mbongo ya Kagame, bakei kozwa soutien ya Kagame mpona kosala démarche oyo bango balobi bakosala démarche mpona koluka kimia na République démocratique du Congo. Mais komona déjà baacte oyo bazali koposer, est ce que lelo tokoki komona ke mosala wana ezali na ntina na yango, ezali na place na yango na bitumba oyo ekoleka na mboka na biso? Merci beaucoup, ndeko Gradi. Heureusement yo moko otuni nga motuna, mais na kati ya motuna wana opesi biyano. Je crois que bacongolais oyo, bato mosusu bamona bacongolais okoya bazoba. Yebisanga, lelo Ukraine azali na bitumba, bazali koagresser ye. Président oyo azalaki liboso Oyo azalaki lokola opposant ya président oyo ya ukrainien oyo azobundela Ukraine mpona agression wana. Osi omoni asala déclaration contre nani? Prédécesseur na asali déclaration contre ye? Vraiment. Parce bayebi ke ezali likambo ya mboka. Omoni, mboka basakanaka yango te, likambo ya patrie basakanaka nango te. Yebisanga, lelo omona kaka baprélats catholique ya Ukraine bake na bake kozwa soutien na Russie mpo baya kosala babons office na kati ya Ukraine. Osi omona yango? Vraiment. Naboyi koloba mabe contre église. Je demande seulement na bandimi ke ezali église te, ezali faute église te, ezali poignée moko ya quelques individus cupides. Oh. Cupide. Oh, président, bazali babe. Cupide, naza koloba baza mérite kutu babenga bango babe te, parce que bazali kosala eloko moko ezalaka te. Mais bakoluka kimia. Yebisanga sikoyo, moto wana azoboma bino. Tomona bango bakenda na Goma, bakenda na déclaration basala, tomona ata compassion te. Oyo bautaki koboma na veille, bango bakoma, tomona ata déclaration te, compassion te. Mais bango bazalaki très content ya kokutana na Corbeil Nanga, parce bapesa bango baenveloppe. Te, okoloba mabe, Corneille Nanga, Corbeil. Corbeil, Corbeil Nanga po place na poubelle. Ozomona? Donc lelo moni ke mbwa asi mbwa, la vérité est têtue. Nani ayebaki ke bakendaki kosenga mbongo? Mais lelo bakendaki, balobaki bakende kosenga mbongo. La même manière bazwaka mbongo ya basmartphone na l'heure ya baélection, bawangana. La même manière, omoni ndenge vérité soki oyebisanga, bato wana baza bato na nini? Non, bazomérite te. Yango ngani, même pape, soki décision oyo ya keno oyo mosusu akende kuna, et je crois que ezali décision mpona ke église esombre te na maboko ya baescrocs, parce que ce sont des escrocs. Nzambe alimbisa ngai, parce que mosali ya Nzambe, mosali ya Nzambe, mosali ya Nzambe, mosali ya Nzambe bakoki kose comporter ndenge wana te mpona mbongo. Oyebi nani asala réconciliation ya Rwandais wana oyo adirijaki biso awa na juste wana oyo akambaki kuna? Ndeko James, Rwandais oyo adirijaki biso awa? Oyo adirige biso 18 ans. Non, mais Rwandais, Rwandais. Aloba azalaka mobangubangu. Bangubangu, mais identité bapesa mpe ya son âme. Ndeko wana alobaki balukelaki identité komi katange. Sikoyo yo awa oza kulutu na nga Jean Marie Kasamba nde alobaki azalaka. Nazoloba boye, yo oza na côté euti, côté papa na côté mama. Sikoyo ndenge nini ekozala côté papa ezala mibale? Yebisanga, soki ozali usurpateur te, oyeki tozoloba makambo oyo, bato bamona yango lokola aventure, mais il faut elamusa biso bacongolais, parce que tala malheur toya nango lelo. Nzoka garçon wana ayaki awa, ayaki aye na baaventure na ye. Garçon? Oyo adirijaki biso. Ancien président, quand même. Nazoloba boye, soki aza komérite qualité wana ya solo, aprouve ngai keno lelo abimaki na Congo awa. Tala passeport na ngai yango oyo, tala cachet ya sortie na ngai yango oyo. Wana ngai na korespecte ye, parce que omoni niveau akomaki na buzoba na biso na qualité topesaki ye. Siko abimaki clandestinement comment? Ça dit tout. Po omoni, conscience eza Nzambe na kati ya moto. Ayebaki ke bacongolais bakomi kotimbela ngai, ayebaki ke makambo oyo ndenge oyo Corbeil Nanga te, yo kanisi aza na azali un simple mwana bitinda. Mais lelo place azali na nsima, tozopelela ye na nsima, acomprendre ke epa na bino eza epa na bino, basakanaka nango te. Mais retour na ye ezoningisa bino mpe mwa moke? Aya kasi, banda alosaki akuti aya, aya, tozela ye. Bokobanga te? Congolais lelo ayebi ke moto wana azali rwandais. Bato akokoma congolais, akomona ye, akolia ye. Ya solo? Ye moko mpe ayebi yango. Aya kasi te. Ye akimaki mpona ye Pomba, akimaki mpona. Voilà, vous comprenez que je suis avec le président James. Président James, tokokende vraiment na suka. Boyebi ke tozwaka président James ntango ebele te, parce que aza moto ya makambo taka ndenge tokoki kozwela ye awa. Mais président James, tokoki kokabwana boye te. Gouvernement union sacrée ya Union nationale eza na nzela ekoya. Bacongolais bazela nini na gouvernement wana? Eloko nini oyo est ce que ekozala te ke parce que tozela mpe mingi, bozeli bomoni kaka makambo ese répété. Est ce que na Union nationale eloko nini oyo yo okoki koassure bacongolais bazela? Eloko ngai naza koassure ezali ke gouvernement wana ezwa chance ya kozala constitue na bato oyo balingi mboka, bato oyo balingi ata alingi mokonzi ya mboka te, mais oyo bazali koadhere na vision ya mokonzi ya mboka, d'abord mpona korécupérer intégrité territoriale et puis mpona kosala ke condition sociale ya bacongolais ezala bien. Ezosenga intelligence te, ezosenga expérience te, parce que expérience okoutilize yango na ndenge ya bozoba. Ezosenga kaka pragmatisme, parce que gradi soki ngai nalingi yo, nakolinga osala yo mabe te. Ntango nalingi osala yo mabe te, à travers yo nasaleli mboka. C'est tout ce que moi personnellement je demande. Oyo nyonso ezali wana, oyo boye bazala zala te, basala nini? Président Fatshi, son excellence monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo, ntango azwaki pouvoir, oyebi bakombo nini bapesa ye? Même pauvre papa na ye, mon mentor, babenga ye incompétent te, série moko. Tshisekedi wa Mulumba, tobengani ye mpo aza incompétent. Ah, wa Mulumba. Mais lelo tala ndenge président de la République azokamwisa bango, c'est parce qu'alingi mboka. Po soki alingaki mboka te, Mwangachuchu alingaki akangama te, guerre ya Goma elingaki ezala te, po alingaki asigne, apesi bacompte na ye, babwakeli bwakeli ye bambongo. Ce n'est pas ça pour lui. Lui aza wana, aza aza na aza ye moko na conscience que histoire ya mboka oyo, ndenge papa na ye biologique abanda kokoma yango, formateur na ye, alingi ko assurer ndenge balobi honneur ya papa na ye, na honneur na ye moko, na honneur na biso en tant que parti politique na ye, na honneur ya bakongolo bapesi ye confiance. Plus de 73%. Donc il est redevable avec ces gens-là. Il a besoin de gens oyo bakoaccompagne ye ndenge nauti kotanga awa. Toza na bato lokola ba VP Milliard, toza bato lokola bazali nanga azopesa kaka accent sur mama Kayikwamba. Yo oyebaki? Vraiment. À surprendre, à surprendre bakongomani. Est ce que akoli na mboko? Vraiment. Bato ya ndenge wana nde toza na bango pouvoir. Toza besoin ya pouvoir ya bato oyo baza na bacalcul na bango te, po toyebi bango bayaka na bacalcul. Eloko bakomi kuna na sese, bazofinga, bazotiola, bazozela ta eleka, président aselemuka akweya po bango babima. Toyebi. Voilà, président Tshims, tokomi na suka, bakosala biso déjà si na régie, mais bino moko awa bofundi ndeko Joseph Kabila ki azali na nsima ya bitumba oyo ekoleka na Est. Tomoni justice etie miso likolo ya Franck Diongo, etie miso likolo ya Corneille Nangaa, etie miso likolo ya Pierrot Luwara na bato nyonso bakotravaille na Corneille Nangaa. Mais qu'est-ce qui manque aujourd'hui que justice etia mpe miso likolo ya Joseph Kabila? Merci beaucoup. Omoni, biso toya bato oyo toyaki mpona ke état de droit esala na mboka oyo. Oti kotanga baqualité oyo mboka epesa ye te, nde babe chance eloko pamba. Abima sénateur à vie, ça veut dire ti lelo aza nanu azo revêtir nanu bagalons wana na baimmunité wana. Yango tozotala na parlement, tozotala, parce qu'il faut à un certain moment, soki azali reconnu coupable ya trahison, nous pensons que le parlement devra statuer là-dessus, va enlever immunité, comme ça justice asala mosala na ye. Voilà, je pense que mituna wana vraiment bakongomani ebele bana kotuna yango, et moi-même aussi nazwi mpena réponse oyo esengeli epai ya président Tshims. Yango nalingaka koyamba ye na émission, parce que yaka toujours na bamatière oyo ebakisamaka na mitu ya peuple congolais. Donc président Tshims, tokomi na suka ya entretien na biso ya lelo. Merci mpona temps oyo oaccorde biso. Alors toyebi te soki ozali na liloba suka ya koadresse na bakongomani nyonso, opesa mbote na bandeko nyonso balandi. En tout cas, ndeko Gradi, d'abord nazo félicité bino bajeune, biso ba âge ke bolanda te. Toza na besoin ya bajeune ya mboka oyo base prendre en charge, parce que avenir na bango nde ezokende mabe. Nga nasi nasali nde naza boye, omoi nasali bajeune batangi baclasse, mais ayebi place akobandela te. Bino bajeune, batika komanipule bino na badiscours moko ya bato moko ya ntina te. soit disant des faux, des faux politiciens. Bino ba jeune soki bo se prendre en charge te, ekozala faute ya président Fatshi te. Ye azopesa bino nyonso mpo ezali. Mais bino boko botikala ba spectateur te. Bo accompagner ye parce que aza moto alingi mboka oyo. Je le dis pas parce que azali oyo ya famille politique na ngai, non, je le dis par rapport à ce qu'il est, à ce qu'il représente dans ce pays. Il est vrai et il se bat pour le pays. Omoni bitumba ya Est wana, bomoni ndenge président akondi, c'est parce que alobaka na Bukavu, atie motu na bakata. Bato bazokanisa ke non, Rwanda nde ezo agresse biso. Non, Rwanda eza pays moke, même na makolo bandeko na biso ya Bukavu kaka so bakoti butumba esili. Mais c'était une guerre contre toute une communauté. Il y avait un objectif derrière, de balkaniser le pays, parce que côté wana ezali très capital mpona survie ya RDC. Très bien. Parce que bino ba jeune, yango nasengi ke il faut civisme ezonga na ba, il faut histoire ya mboka oyo, ba historien babeta yango. Faut bokoma, parce que soki te, un jour soki Fatshi te, donc parce que SSC ekendeki, bamonga titu baza korégner na ville awa. Omoni nde toza baembouteillage. Congolais asolaka mobima ville 20 heures, bato banguna nde bazorégner na ville. Nga namona capitale ndenge wana te. Vraiment. Capitale moko te ezalaka abandonné na bakolo na yango, omoni. Alors baerreur wana tosala yango te. Mais mabe, okomona Congolais alingi ndeko ne Congolais te. C'est ça. Likolo ya mwa mietu moke bapesi ye, yokanisi bino ebongi. Omoni koyebe nanga place aza na minute, azo regretter parce que aye ko se rendre compte ke na buzoba nanga asali même kombo ya progéniture ya famille nanga, asali yango. Parce que lelo soki oza place, omoni nanga, il faut ndenge ah rebelle mosusu ye, nzoka peut-être bawana baza barebelle. D'ailleurs, bandeko ne bakomi kokimakima. Moko akimi, azalaki gouverneur, akimi, aza sikoyo soki na Turquie, soki wapi. Donc voilà. Ozomona déjà biloko ya ndenge wana. Mais en même temps, nyonso oyo eza nini? Ozanga koloba na vérité. En tout cas, naza lelo koloba te, nazo remercier bajeune, nazomona mpe bajeune bazotelema, mais batelema davantage. En même temps, bon, je demande aux Congolais, nayebisa bacongolais ke bitumba oyo ekozala motu moko te. Eza bitumba ya ngai, ya yo, inspecteur Didier ekende ndenge aza wana, ya petit. Omoni petit na ngai ndenge boza na ye, azopona bongo petit pene ndobi. Ntango okomaîtrise, oyekokima gradi kindoki. C'est ça. Zala wana, yekola mosala. Soki okolinga kokola, obima na ndako ndenge papa asalaka, ye moto akotala yo. C'est ça. Lelo je crois que le grand prêtre César Ngadi aza fier na yo. Fier. Grand prêtre nazali awa, cette fois-ci faut tovanda parce que osali mpe trop. Grand prêtre, osali trop, il faut Likolo grand prêtre akomotourne na bateni militaire, aza na kanda. Il faut mokili reconnaître, parce que moni kobunda awa na kobunda libanda ezalaka différent. C'est ça. Kuna il faut de la vraiment la volonté. Donc nga na mingi ya koloba te. Nga nazali nga na terrain. À chaque fois que oza na besoin na ngai, nazali. Napesi kaka madame na ngai mes condoléances lisusu. Aza éprouvé, noko na ye ya motema oyo alingaki mingi, tonton Tubajika, oyo bayebi référence, grand frère ya sénateur Mike Tubajika, atiki biso. Ah, mes condoléances à maman. Tozosala, tozoloba parce que, mais sinon place eza na kati ya famille. C'est ça. En tout cas, napesi bandeko nyonso bazolanda mbote. Akotanga te mpo soki natangi yo, otangaki nga te. Nono, napesi mbote. En tout cas, siko mabele quand même ayaki ye, natangi ye parce que bon, Brali Bolendo mpe azali de tous les temps. En tout cas, merci beaucoup na l'invitation. Voilà, merci beaucoup. C'était le président Chims, azali bongo président UDPS France. Donc azali awa na mboka mpona kosalela mboka. Ayaki makambo ebele, entre autres nde tolobi na kati ya émission, il fallait mpe baconsulte bandeko ya diaspora. Yango wana ye azalaki na équipe mpona koreprésenter bandeko nyonso ya diaspora. Alors moi je vous dis, portez-vous bien, au revoir, on se retrouve à la prochaine, toujours dans la même chaîne, Tiens Maloba officiel. Merci à Daniel Mokita qui était derrière la caméra. Merci à Grand César Nadi pour le soutien. Alors, tout à l'heure prochainement. Au revoir. Bye.